Bo pesa nzambe bakombo ebele El Shaddai, Adonai. Bakombo nyonso o bengela kayeme ayebi yango te. Toza na Bible a. Toza na Bible, tokotanga Bible. Bakombo nyonso waneza satanique, ba faux bakombo o bengela nzambe. Yango mboka na biso bonga te, yango tozo souffrir. Pas ezo le kapona nini? Moto mundu yaki diba mayele te ble kitenda mundu na elongi. Mawa mingi penza. Tozotanga Bible. Tozotanga Bible. Sali la famille, sali libota, bana tata simo kimbango kianga nzambe molimo mo santo. Eza lofingi. Oza mwana tata simo kimbango kianga ni. Oza mwana na ye. Yondo yebite. Metona nzambe mususu te. Parti mbangu yende nzambe na biso. Tokotanga siko na Bible. Toyoka makambu nzambe alobi a bofungola pe ba Bible na bino bata mayele bopusana. J'espère que boza bien bandeko nanga na lela bino ya trop na bato bafinganga alinga kabino po foti na bino te boyebi na bino te soki boyebaki bolinga bofinga te mingi pe bafinga finganga aba bokobongola maloba oyebi vérité te totanga Bible bopusana totanga Bible tokotanga na Esaïe 65 verset 65 chapitre 1 totanga wana tokosuka na biso wana beaucoup na pena bande na ngai. OK, tokei. J'ai exaucé ce qui ne me demande rien. Je me suis laissé trouver par ce qui ne me recherche pas. J'ai dit me voici à une nation qui ne s'appelle pas de mon nom. Mais pour ça bakombe bele obenga nzambe. Mais nzambe lobi awa amitiki na nation oyo benga kombo na ete. Bo pesa nzambe bakombe bele o Jova Rafa. O sopenanie. Dia Adonai. Bakombe bele nyoso botanga kawana. Lo yango te. Pour pese bakombo yangote alobi bien amitiki na nation o batanga bakombo na ite aye komitika alobi me voici mais rien bande olanga siko boye bisanga pona bino nzambe kombo na ye nani botala passe aussi la bisote botala milelo ezo continuer mais to na nzambe pona nini po benga ngai na kombo na yete bobenga kaye na kombo na yete ya mwana tozo souffrir po bobenga ka nzambe na kombo na yete biso bakimbangise to bato yo to kita na nzambe biso bakimbangise to ponama toza bato to apona biso depuis likolo yaka na biso to ko sala to ba serviteur to ndenge moko na bino te to yaka to te ya bino to la musa bino pour vous comprendre unzamba za mopepe est-ce que mopepe ko sala mutu boye bisanga mopepe ko simba pa sali boye est-ce que moto ko sala mutu ba kombo na nyonso mopepe moto wana yango te kombo na ye yaza na kombo na ye pour asali biso ba ressemblance na ye soki nzamba zaki mopepe biso pe tonga to zala mopepe soki azalaki moto biso pe tonga to zala moto mais siko biso to ba ressemblance na ye boye bien ngo botanga ngo Dieu a créé l'homme à notre image selon notre ressemblance makambo belebele loba wana verset biblique on atanga ngo lisusu moto mwindu azana niveau ya distraction moko soki boyena makambo koseka bakoya ebele bakotala bakoseka wana pena bango pena musique musique pena en tout cas ba comprendre que mokili etambola bien te to luka to yeba pourquoi tozo souffrir kaka ba bise efungwami ebele na mokili banda ba bangomba eya ebele mais pas na pas bakisa malo kwa problème pona nini wana etali bino te musique tande botele maka mais bozo teki makambo makambo important ezali obino bozo négliger na yo komitika na nation moko na zoba me voici batanga kata kombo na ngai te sikota obilo bo prière ka bobela ka wana bobika bobela ka nzambe
mais nzambe aza na kombo na ye obino boyebi to obino botangaka te nzambe akitisa trône na ye avandi kati na biso avandi na biso oyo eza génération ya suka 5e génération eza te 5e génération ezali te toza na 4e génération na kala bandeko na biso bandoko kosala bakoko nyonso ndosala ba 900 ans mais biso tosalaka kamo na 100 ans esili nde toza boye banda tokota na 4e génération toza kaka tokomi lokola na tozokende na kala te tofetaki centenaire kala te na ntuku tofete ata 2e centenaire te biso bakimbangisi kala te tofetaki centenaire na do tozala kaka na 4e génération mais génération ya suka o makambo nyonso oyo elokama na bible ewa kosala mais omona kaka bato kwaka bolobi nzambe aza na afrique nzambe aza na biso me bitumba me pasi sikoyo israeli mpe kuna bitumba ti sikoyo bino bokanisaka nzambe aza na israeli sikoyo israeli bitumba mpe kuna ya nini esika nzambe aza bazali konyokoma mponi baguerre mpona nini baza na vérité caché babomba nanu babimisa te fo baloba yango bapaster bazolongwa na afrique bazolongwa ana bakongo surtout paster ya congo rdc azokende na israel soki akomi kuna omona lokola akomi na paradis akomi na mboka ya nzambe nzoka nde so okomi mpe na israel okokuta carte ya rdc ekenda osani na israel seke ekendaka kuna mpona nini ebima na israel mpona nini mpo bocomprendre ke histoire oyo babetaka ke makambo ya nzambe euta awa te euta na rdc yango wana ebima kuna me okomona pastier moko akomi wana bandi kobondela habashika baba alalala abandi koganga bandi kobondela lokola santi nguya ya nzambe kitie na carte en afrique me outi na rdc me carte ya rdc okomi wana obondela nini mituna carte ya congo rdc carte ya congo rdc ezosala nini na israel foko mituna kati me carte wana ebima kuna ndenge nini me pourquoi ebima kuna bomitunaka te siko nzambe alakisa bino po mutu akomprendre neti mutu mwindi okomprendre ke makambo oyo balobaka esalama na israel te me esalama nde na congo rdc yango wana carte wana ebima kuna mpo elamusa yo ke nyonso bino botanga na bible ke babisika kolo yesu bani makambo nyonso baloba na israel wana nyonso ezalaki monte donc ezalaki ekika bamontaka baku moko boye bamonta bahistoire moko boye ya lokuta mpona nini mpo bayebi ke motu mwinda ya ble akomprendre na ye te mais carte ya afrique ebimi kuna mpo elamusa yo comprendre ke makambo oyo baoloba esalama awa te esalama kuna me ntango okende kuna omona lokola oke komona nzambe nzoka nde otiki nzambe na cœur du monde esika nzambe avandi yango amonaka ke biso tozalaka na bitumba makasi tozalaka kaka na bitumba mpona nini mpo nzambe avandi kati na biso soki otali nantila bino foto oyo bomona botala sikoyo carte ya congo na katikati tala bamboka oyo ezobundisa congo bamboka oyo ezobundisa congo mpo nini nzambe avandaka esika richesse na ye eza esika ye avandaka esika nzambe avandaka sikoyo tala sikoyo mboka nzambe avandi ebele ya richesse bakoyaka kobundisa ngo babundisa mpo basala bayibaka bayiba barichesse me bitumba oyo tozomona eza nango deja na bible awa ezali biblique bitumba oyo tozomona nyonso oyo tata Simon Kimbangu kiangani na nzoto na ye ya diangenda mpo papa Simon Kimbangu nayebisa bino papa Simon Kimbangu c'est ye aza nzambe ye moko amiyaka na bazoto misato na première guerre mondiale avant ebanda tango nzambe azokita na mokili na ye na banzoto na ye misato guerre ebandi kokita ya nzambe wana tata Simon Kimbangu atiko tango ya bakor na ye misato eya po papa Simon Kimbangu c'est nkolo Yesu c'est la même personne Dieu le Père eza nango ka ye eza tous les trois trinitaires eza bakor na ye c'est divisé po aza nzambe oyo akeli mundele moto mwindu chinois arabe biso nyonso touta na mbanza Congo esika mokili banda mboka na bomonaka wana bokanisa ngo eza mboka moke non yango wana mboka na eza munene
monene makaso to benga royaume Congo bamboka na nyoso biso Congo na ba Brazzaville wana yose zaki bamboka moko siko zaki monene indele bayane bakabola siko mokile banda na mbanza Congo siko mutu akomprete na mundele na mutu mwindu biso nyoso to uta kuna to kabwanela kuna biso nyoso nzambe to akala nzambe moko siko nzambe wana nde azali na posa babenga ye na kombo na ye o mokili ye bakate kombo na ye Kimbangu o mona mutu mo zoloba ke o Kimbangu asala nini Kimbangu asala nini yo tangu nzambe bando sala mutu yo zalaki tangu Kimbangu asala miracle awa alongwe na prison abimiti na Belgique yo zalaki aketi na prison sa mabele o bakangaka roi belge akiko bimisa na prison mais akenda na avion te yo zalaki Kimbangu asala nini nzambe oya keliyo yo lo ba Kimbangu asala mais ye wana kela yo mama o matu kitoboya o tia tembe to kana nzambe mosusu te yango moto zo nyokwama surtout biso Congo RDC taba kila nengezo supana kanda nzambe ti lelo batu bobengeka na kombo na ete magabi ezokoma kaka ebele ya ba église oyo yazo sepela te dibundu di monsi di ala mwa munza donc lingomba ka moko ekotika na mokilo c'est l'église kimbangiste mutu nyonso kolanda lokola tata Simon Kimbangu mutu nyonso ezala mundele ezala moyindo omoni na ba Israël ba pekisi bango kosambela kombo ya Jésus boso bozo tuna te bo tuna ba pekisi bango kosambela kombo akolo Yesu na Israël ba boyi kombo wana pona nini bana pe bakomi ko tuna ti ba kike kolo Yesu azaki mundele siko koma bokuto ko mokoyoka ke kolo Yesu azali moto mwindo na ba para boko expliquer bana ndeni boko sabato soni siko ba moni ke nyonso wana ezaka lokuta bakomi ko boya kuna deja ba boyi ba pekisi bi mo église ba koyoka bazo sambela na kombo ya Jésus ba kokanga yango baza na problème pourquoi tozali ko kende qui vivra verra la vie nous donnera raison si ba koyoko découvrir descendant si ba ko découvrir kolo ceci kazali vérité bandi ko bima tamba boyi même na ba Canada ba pekisa déjà ba église bapekisa ba église kala te ba église na bino bokendaka wana bomona ka wana doki nzambe ndazalaka kuna ekokangama na kombo ya tata Simon Kimbangu kangani molimo mosanto nzambe ekokangama kaka nde bolobaka nzambe aliaka yaya nzambe mutu aliboso alia na mokili boyebi te nzambe nde mutu aliboso abota na mokili nzambe nde mutu asala makambo nyonso na mokili avandaka na biso mamibombaka so 4e génération ami bimisi mais voici mais besoin comprendre te yango bona bitumba surtout dans le verset biblique surtout continuer ngomba mukie j'ai tendu mes mains tout le jour vers une peuple rebelle qui marche dans une voie mauvaise au gré de ses pensées bandeko na ngai nzambe ayeko atandi maboko na ye na peuple moko bazo marcher na bango bien te do peuple wana eza banani tala maloba ya nzambe o siko na deuxième partie dozo tambola mabe bino bokanisa to tambola malamu biso moko tumitiaka na pasi nzambe atandi maboko na ekati na biso do nzambe amitiki ko avandi na biso ilongo soki okeyi okomona yo kopesa ye mboti soki okeyi omona yo kosolola na ye okoseka na ye ça veut dire que na mipesi na mitiki epai na bino au lieu que vous pensez, vous comprendre pourquoi tu nyoka, pourquoi tu souffrir. C'est que tu tambola mabe. Toluka tu tambola na manière mosusu pour manière tu tambolela yangote. Mais rien. Mutumu dozo comprendre te. Où allons-nous? Mutumu dozo comprendre te. Déjà lelo ba komi ko changer ba Bible. Babiba bakomi ko bongola ba Bible mususu po oyo
même na ba so total na ba mboka mboka Poutine kuna balingi lisusu ba Nouveau Testament te balingi na bango so po bayebi ke makambo ebele eza lokuta siko biso tellement ke toza na Nzambe molimo mosantu agida kabiso po makambo na ye eza na kati o eza ba histoire bakoko na biso ndele bakomisa ya bango yango moni ke kuna da baboyi na bango ngo baboyi ba Nouveau Testament po bayebi na ke makambo ebele eza kuna bakosa bango yaya bozela bokozwa surprise bokoyoka kaka président Poutine aye na nkamba tango oya na nkamba ne place bokanga minoko place bokanga minoko nyonso azolo bana mutu baba ko bakolongwe na bokonzi te po ye tata simoki mbango aza kati na yenda zobimisa ba vérité wana oui que deuxième partie est salinga passi j'ai tendu mes mains tous les jours vers une peuple rebelle qui marche dans une voie mauvaise, au gré des pensées. Mais tu n'as pas kokanisa te. Tu yenge tozo to tina mutu. Batu bazo kufa. Mais batu ba mona ngo normal. Lelo batu ko mona bibembe normal. Okufi okei. Obeli opemi. Yango le ko maloba ya batu. Tozanga ma tosila ma wana mitema moto mwindu na kala zalaka bongo te ngana yebi na za muto akala ngabena nazalaka na ba génération wana na tangu ya kala biso ba oto ala ba pona mi déjà depuis kala même na batanga ba koko na biso bazalaka na bango pena na Bible te wana mindele nanu ba yete mais bazalaka na mitema ya bolingo na mitema ya mawa na mitema ya kosunga ayebi déjà ke na kosala mabete na kosumuka te na kosala muninga na nga mabete mibeko ezaki dia na kati ya motema na kala tozaka na bolingo ba parents balingi bana na bango bana balingi ba parents mais lelo bana bakoka bwana ba parents lelo bana balinga so ba parents na bango te lelo ba parents bakoma binemi ya bana lelo parents komo tshela mwana poison lelo parents komo linga mwana kufa récupérer ba bien ni makambo wana ezalaka te na kala makambo wana ezalaka te motema mabe oyo ekoti oyo euti wapi sikota mabe ekoti makasi eza tango oyo ke faut to comprendre tozonga ke totambola na mauvaise voie totambola mabe tozotambola bien te bandeko nanga banda ko bondela bakombo nyonso bokenda wapi bozomona ke changement ezate l'église est tournée par-ci par là changement ezate pourquoi pasi ezoyaka kaka makasi pasi ezo pe okokoma na baveni moko combien des églises na veni moko siko Nzambe oyo bofungoli l'église wana azoloba nini aloba eloko te po aza na kanda vérité ya Nzambe molongo santa tata sino kimbango kianga aza na kanda yango bozomona ozela mokande bo continue kotambola mabebo bozo risquer okota na 3e guerre mondiale mais biso tolongo biso to ya Nzambe to na Nzambe Maître Fozolo Bakana, il comme vous causez au salam à Mukina, no salamate. Azolo Bakamo, pona nini, batu bazo comprendre te. Batu bazo comprendre te. Batu bazo comprendre te. Moto mwindo, akotiaka tembe. Ole ka sala ba recherche, ole ke aluka ayeba ke en tout cas maman balenda pe, azali na réseau zolo balikambo a solo. Si on tombe kempe to changer na marche to tamboli pe mabe par rapport à ningi to zomona yo tambola bien te yangwana ke to zo passe zo continuer to zo kufa lokola basoso passe ezo yaka makasi makile ezali ko sopa na kaka makasi pona nini to za na mauvaise voie to tambola mabe to tambola na ndenge Nzambe alingi te to tambola mabe to tambola ndenge te kolo ye moko alingela ki to tambola ndenge wana te tozotambola mabe toluka Nzambe amitiki kati na biso lobi me voici ngai yo naza na bino ngai kimbangu kyangani nazani na bino elongo poka na yeba Nzambe ngo bien te biso banzembo na biso ezaka spirituel biso banzembo na biso tala bomona église kimbangi c'est église moko différent na mokili mobimba
C'est le seul église où ils sont différents. C'est l'église kimbangiste. Ils ont passé, hein. Bah, tu vas comprendre l'été. Si tu vas vivre quand on a passé, tant bon, on a besoin de toi. Tant on a besoin de koloba bon, on s'appelle la moussa. Mokili peuple, bah, tu vas landanga. Donc on a 2 millions de vies. Mais aux hommes qui va tu vas comprendre l'été. Bah, tu vas comprendre bah moukié. Baza moukié. Si tu vas lobelia tata, tata na posa na bino bana na ye, bana na nzambe avanti kati na bino. Azana posa na bino biso toza koloba poto la musa bino pour comprendre que tozala kana nzambe tovanda kana nzambe pasi na biso ekosila soki to sosoliye soki mokili mobime komi ko kende sika azali na ngomba ya Siona kombo wana boyoka c'est kiza na kombo ya tata Simon Kimbangu Simona Siona Simoni Simon Eza de kombo na ye eza na nzembo moko alobi nzembo wana bosa na mwa mukie nzembo wana elingi eloba ke tango babandaki kobaka kolo Yesu na ekuluzu baluka kaka tata tango babandaki kobaka kolo Yesu na ekuluzu baluka kaka tata. Donc c'est ça. Oh, kaka Simon de Sirène. C'est tata Simon Kimbangu yemoko. Kolo Yesu c'est donc ezan zoto mususu ya tata. Ezan ngo kaka ye na ba corps na ye mususu. Aye na corps mususu. Aye na corps ya kolo Yesu. Aye na corps na ye liboso pona akundola asala mokili abimisa lumière, abimisa éclairage, akabola molili na pole. Akabola yango, akabola abimisa lumière atie molili butu lumière journée tongo akaboli biloko wana nyonso ye moko et après komi ko ya aye pe na kombo ya nkolo Yesu ye moko wana kaka aye na nzoto aye na kombo ya mwana ye wana kaka Dieu le Père tata Simon Kimbangu ye wana ka Dieu le Fils une seule Dieu donc 3 personnes en Dieu na kati ya une seule Dieu ye wana oyo kaka ke nzamba sala azala kana biso me achanzaka ba corps mais ye wana kaka ya mwana ke ezalaka soki mutu akufi esili histoire esili mais lelo ekoma soki mutu akufi oke komona nzambe et puis oke na place ya repos et tokutana lisusu lelo tata Simon Kimbangu alobi nini bolingi kimona meso to laiswa bato alobi papa kimona meso ezali ke mabe o salaka okobima mpwasa kasi ba makambo ebele bomona bato osala mabe ta mabende komi na mokili wanyeso ya niki mona meso ti mabelo bakomi ko autoriser makambo ya mabe qui pede bakomona ngo normal lelo leya bakomi ko sala surtout bino totangaka babibe ba téléphone bokomona eko changer mise en jour comme la binoke ya mabe elongo wana ekoti siko ya mabe o makambo mabe babanda ko pekisa kala siko komi autorisé siko bana ya Satan na bana na nzambe mingi bato ba sentiment bakweisama ya mwana pasi na biso moye sila bakomi tia mabe o nzambe bomelaka Sodome et Gomorrhe na tango akala mabe wana bakomi ko accepter yango wana bosenga kanda ya nzambe to bosenga kimia neti ba congolais ba mona ngo ba sentiment ba lingi ko adorer vie wana eza ba vie oyo biso batu photo tika yango to kota na vie mususu to landa ndenge nzamba lingi mete congolais ko ta komo sepela na ba vie wana et pourtant ya mwana esalaka ke ba boma Sodome et Gomorrhe où allons-nous vana bakobe na fumweto isu mono batombele. Donc place baba kolo Yesu baluka kangai mais bakoye bate nzambe ye moko dès le Saint-Esprit azalaki wana ye moko memisa ka kolo Yesu ekulusu tata Simon Kimbangu ye moko memisa ka corps na ye ya mwana donc mwana na ye mais c'est la même personne wana comme miracle nzambe oye bangote mais mwana na ye tellement déjà kabola ka ba corps na ye wana et comment est-ce que wana mwana na ye baluka ka ye
mais amona naka na kombo ya singo de sirène mutu moko azoleka na ye na nzela babengi ye aya amemisa ye kulusu ezalaki nango ye Nzambe molimo mosantu me bato bakoyeba te po ntango wana moye boyeba eza te abomba baverité na ye na ntango wana bandeko na nga botala mawa na Nzambe Nzambe aza na pasi tata simoki moko ya ngani ezosala ye pasi azotala place mona mitiki me voici me bazo comprendre ngai te soki to comprendre ekozala vraiment malamu mingi soki to komi kolanda nzela moko to komi kobondela na kombo na ye oyo pena ke na nation o babondelaka te to komi kobelela ye na kombo na ye place nde tokobika place nde tokozwa kimia ya seko place nde tokozwa na bascience na babombami oyo abombela biso na babien tokoyeba kosala oyo tosala te yo banda kobondela kala otangi baplace ebele me ata almet ata gilet yo bosala te omoi teke tozaka bloqué zéro mpona nini tobelela Nzambe na kombo na ye te donc oyo nga na yela bino yango wana allez-y comprendre fait bosala ba recherche boluka pe tozonga na nzela biso nyonso kobelela Nzambe na kombo na ye po tozwa kimia merci na tutu balandi ngai tata azwa lokumu apesa bino sagesse spirituelle et intelligence et kozala vraiment malamu mingi merci beaucoup tout le monde à la prochaine bye.